Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Oh, ezali prophétiama. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Amen. Ola pambola yo. Loba amen. Amen. Osepeli teni ngomoni ngai. Amen. Hein? Il faut sepela. Somoni tatano ya molimo, il faut salani. Il faut sepela. Il faut sepela. Parce que chaque encadré spirituel présence naye ezalaka force na ba fidèle. Eza neloko yebaki te okoyeba ngo à partir ya koyoka mosakoli. Au présence na biso accompagné na molimo santo tobakisaka toujours cette plus na kati ya bomoi ya Amen. Soki osepeli tobambela ye maboko akoba. Bambela ye maboko akomisa. Amen. Na pamboli yo. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Na lingi totanga verset moko ya loi ya Mose. Sima tosala partage ata ya 10 minutes pour obimawa ya kotonda. Amen. Obimawa na ba revolver kotsi na senti. Obima na ba bombe oyo ekoyeba na kose exploser automatiquement. Amen. Satana tenge bandeko baluba babengaka ye Satan ayokaka soki biso tozokumisa nzambe. Amen. Dango moni alingaka kuampeshe bato bakomisa nzambe te biso te. Amen. Amen. Pour respecter rendez-vous spirituel, les alliés koyoksa Satana so. Amen. Parce que rendez-vous spirituel, les alliés, l'Esprit Saint mutu achaka yango. So tosi ye, otosi makomi, otosi mokili ya molimo, omabitu bakobundela yo, pe abolongisa yo. C'est pour cela tant que vous allez désobéir na ordre spirituel, yeba que vous allez kopesa Satan esengo. Ozopesa yese. Oye mosala na ye alingite ayoka kuna ke bato basangani pona kopesa nzambe loko. Biso tolekela Mungu anapilipili. Amen. Amen. Dolika muna nzambe nzoloka basi bakata biso. Amen. Ekota biso na makila. Amen. Mbula te moi te, bozwi te, bapasi te kokabola biso na nzambe. Amen. Donc awa nalingai koyebisa ke Satana aza na retard. Pona bomoi na yo. Amen. Il est en retard. Des thèmes naza ko exploiter awa. Il est en retard. Wana yoza na avance. Aussi on lekaki. Yazo ya kolanda yo. Vitesse yozo tambola nango azana vitesse wana ya atteindre yo. Amen. Boyoka Satana retard azanango.
Maman Jean. Banguna no bazana retard. Amen. Banguna bana vengeance bazana ni retard. Amen. Dosi to lekaki. Bazolanda makolo. Jamais. Bakoza biso te. Amen. Po moto azotambwisa biso aza na volant aza mystique. Amen. Soki afongoli aniati accélérateur d'ailleurs ndenga aposaka accident ezalaka te. Amen. Na nzela azotambola embouteillage ezalaka te. Satana akoya kozwela wapi. Mpe ntango oke wana bala moko okoti na centre ya vengeance, na camp ya vengeance. Ekuna place okoti Satana akotaka te. O interdit. Est-ce que vous comprenez? Amen. Bomona kate bozo tambola bakomia oni pas d'entrée. Bomona kate bache ba fil de fer, bache ba bani moi singata kuna bakan, bache moi singao. Esika zone oyo balobi très dangereuse. Okokota te. Yokokota mona makasi. O yoko balobi zone eza miné. Bokota wate. Yokokota mona makasi. Si bomona kozo banga pokota. Amen. Amen. Si bomona kana banda na ba quartier ya ba président ya Afrique. Kuna ba clôturer ba tanda ba militaire boleka kana bokebi. Atozan oketsa na mabete ozoleka na nini na bokebi na kobang awa ba okanganga. Entrée interdit. Alléluia. Amen. Lelo pe kosimba yo ezali interdit. Amen. Komonela yo ezali Interdit. même ba o ba kotonga yo lelo baza na retard. Amen. Maman Alphonse. Amen. Réunion ya ba sorti ya famille papa maman ma véro baza na nini? La réunion est spirituelle. Le message est prophétique. Amen. Ndengo zondima wana ke baza na retard. Baza na retard. Amen. Kamunanga yango. Alléluia. Amen. Bokokaki komonela ngai konyokola ngai moma oyo nasalaki na alliance na molimo mosantu. Amen. Na Yesu Masiya te. Na engambe ya vengeance te. Mawa biso na ye. Tosali alliance. Bozana nini? Mama wana ya témoignage ya comité. Tango mosusu akoya dimanche. Nazobetela bino makambo si elombe ya vengeance. Tosalaki prière aweza dimanche. Après prière mama kwa yaka. Tofanya. Na bengi masusa. Na yoka makambo nga moko te. Ma ebongi témoin asala nini? Après témoignage ya ndeko oyo atelemaki César. Mama wana ya lebi papa na bangaki caméra. Na lebi te tokokai pe kozala témoignage sans caméra. Édifié bananza. Mama wana azali molandi ya message ya vengeance na télévision ya vengeance. C'est pourquoi nous avons profité pour prendre la bande de cognos oyo ba contribuer pour chaîne ya vengeance ezala. Amen. Les bazoko ba contribuer pour que chaîne ya vengeance ezala nini ezala. Chaîne ya vengeance eza chaîne eza kosunga bato na musika. Eza na bato mosusu okuta na bango na note. Ne bazali ba am bandimi ya nkolo ya vengeance. Amen. Mama wana catholique mais molandi biso na chaîne ya vengeance. O vengeance ya yete ko o ngai catholique o nga mission o nga kimbanite vengeance aza lokola moi lokola mai. Est-ce que mai ba catholique ezala mai ya mission ezala mbula tango ezobeta wana eloba nazobeta na mission catholique on akobeta te tribalisme eza epa na biso bato na se na moi mais nzambe asala biso aza dénominateur commun apesa biso biloko nyonso na Congo mpo na biso injustice ya bapolitisien bakomisa yango ya bango apesa biso nyonso. Mama mo catholique mazolanda message ya vengeance alandi alobi ayebisi mobali ne papa nazokende komona mosakoli wana nazokende komona ye papa mpekisi ye te lokola bapapa mosusu babikende. Mama yao nayambie na biro ma mishe zokita nini
mwana na ngai ya 16 ans 17 ans 18 ans ya mwasi akwei kabo akufi na yao wanayeba nani asali makambo. Amen. Ape natali ba trouble na makambo ba yebisa ka bat na nzambe soki lobi likambo ba panzi famille o ba sali boy na lobi kende ko bengela na mobali na bana o batikali boya mamake bengi mobali mo catholique mais aboyi ko yate ebikele kamna lole zali kamna mo catholique atena mo réveil te mais zali kambo ya motema esala ni epi pe mo sali na nzambe un homme de Dieu azai motamango bate. Pana baguerre à réveil. Bobi mana baguerre. Les prophètes de Dieu c'est pour la nation et c'est pour des nations. Prophète de Dieu aza moyi, aza ko éclairer motonyon ça na besoin à mona. Ayoka abika. Comment boko so Yesu bo pesa yeke nzambe ya Kristo? Comment boko limiter ye na ko benga yeka ke nzambe ya Kristo? C'est quoi ça nzambe ba mzimate? Alléluia. Aza nzambe église de Noir te? Ordinateur oyo ezaka ya Kristo. Amen. Comment vous posez la Bible vous benga ngoka livre ba Kristo? Makambo eza na Bible soki bizima tangi akobika te? Makambo eza na Coran soki mo Kristo atangi bopese mayele te? Mais comment bana vengeance boa mayele pe kitoko bobima na ba débat wana. Alléluia. Amen. Mama bengi mobali na bana baye. Papa nini? Mwana nga kekabo. Nalobi papa makambo eza na famille na yo. Soki na yebisi yo moto bokozonga boke bunda beto. Et comme à l'église ezokabola bana. Mais tozokende na nzela mokose. En ce moment de la pona bano baza la protéger contre brise na molilio ya mabota na bino. Pe nzela mokusi ezali ke losamu na zoni ata semaine oyo moto asala ki mwana wana mabe azolala. Est-ce que vous êtes d'accord? Est-ce que le wana moto akoboya? Mal français yo koboya requête mondelo wana. Mwana yo ka boy balali sikabo. OK comme on a prophète alobi moto wana azolala. Yo koboya ngo. Biso tozana vengeance. Mama landi parce que ça vengeance. Le biso na kena batangolo bakoloba nzambe ya libisa bango. Nakene na vengeance totala makambo ekoleka ndenge. Au fur et à mesure tokokendaka na procédure nzambe ya libisa bango, au fur et à mesure batona biso tozosila bango bazotikala na moki. Moment moko esenga ka affrontement. Bitumba tout que le meilleur gagne. Koko bangi sala nini? Écoute. Maman d'accord? Oui. Bana d'accord? Oui. Papa, vous êtes d'accord? Oui. Bandeko, na chauffé le sang. Hein, Majan? Na chauffé le sang. Dans un bouton, il y a réchaud. Bah, réchaud, on a épelaka rouge, les colons. Oui, ça la vitre, les colons. Na chauffé, nous sorti na rouge. Dans un mouton, on a bomaki moi et l'homme. Na réchaud, hein? C'est quoi, dans l'état, bagoya, qu'on l'a ici, bazo, quand ça gagne, na bon mouton. Nous avons le bamakama molim. Pia. Amen, amen. Ici, papa, ici. Ya solo, ici, boken. Poso yo, oyo. Baki, bazongi ndako, bakoti pe na lopango, babani. Balukia kolia, tongo etani, balukia kolia, tongo etani, balukia kolia. Tongo mosusu ye, fièvre bandi na tata mwasi. Kaka même maladie moino yo, abelaki ya moke wako. Na même hôpital wa, na même ka. Bakoma kona ashani, boyi ko shani. Abanda ko shani. Ko shana se bobenga ngoni, se mwana sala. Te, se mo talinga ko fa sala. Ce qui a la goni, ce qui n'est pas ça. Le collage, à Kangimis, Sangoye, à Salénine. Bande Konaï, Bayena Moisi. Yo, Routinda Kwanga. Oh.
bino bozalaki na kati. Comment bozo ya faire ngai? Utinda kwa nganga. Oche liste à 5 personnes bako. Donc bakomo banga. Donc les mana bango ake bakolito leba ya wa biso pe tozolanda. Parce que imaginez-vous, biso toke lo sambo zalaite. Mutu akofi mais voyez faire ngai. C'est-à-dire voyez les camps. Amen. Amen. Ti bake kofunda mobali ndeko na bango na parke. Kuna na parke na yote bake lo bani. Okenda kenda kwa nganga. Nganga ngo siko bazo benga vengeance. Alléluia. Est-ce qu'on comprend des niveaux? Yo zali. Est-ce qu'on comprend le niveau biso to zali? Amen. Amen. Siko yo. Oyo tata na yo ndenge wana. Siko yo mwana na yo kapune ko bangi ndeko banganga kisi. O réponse ke na tikotaka. Zelana tanga verset moko yoka. La loi makambo elombe ya salaki. Na ngolu asali ebongo na vengeance. Vengeance ezali armée finale. Où ils ont mettre fin à la puissance satanique diabolique. Amen. De proclamer que 2021 va leader va vous sentir. Vous avez pas sangoté? Va lokito bozo kango. Amen. Nkola banga gate pour côté na présidence. Nkola banga gate pour côté na gouvernement. Nkola banga ka Monique te ni Maison Blanche a banga kangote. Amen. Amen. Ma combien lobi que détourne-toi du mal. Tikanzela ya mabe. Fais le bien, salam alam, et possède à jamais ta demeure. Car l'Éternel aime la justice. Zamba lingaka bose, bose. Motema ya bosembo. Motema oezotambola na bosembo. Donc présence na yo soki ekei pene ya mwana banda déjà pour apporter justice, vie sali. Et non pour me melaye kofinga matongi na injustice. Mikolo benda kima injustice, kima yango. Amen. Mikolo kima. Mutailo lisolo eza na motuna makolote kima loba biso kuna bapekisi biso to ana jeune tozo kima injustice. Kombo ya motwane yelinga eko bakselanga nini? Kima. Wanankolo, détourne-toi du mal. Car l'Éternel aime la justice et il n'abandonne pas ses fidèles. Est-ce que vous pouvez amen? Amen. Balobi nkolo abandonna kate ba fidèle. Amen. Donc bana na ye bato na ye batosi na ye. Na te bina wa ke soki tata na yo, zambe na yo, aza lion, zala lion. Soki aza sauveur, zala sauveur. Soki akangola ka, yo pe kangola ka. Amen. Deba comment tel père, tel fils. C'est quoi telle fille, telle qui? Telle fille, telle qui? Ah, et bon, c'est quoi telle fille, tel père, quoi ça la tête? C'est quoi ça? Telle fille, tel père, et ça capé. Bon, quand la zana bana na ye ya basi na mibali. C'est quoi qu'on va telle mère d'engeni? Alléluia. Amen. Awa nazote ya yoke bazana retard. Omoni tamba takaki mwana wana. Balobaki awa biso to gagner sili. Lokola basali eloko te tozoza mwana mibale. Nzoko basali na retard. Nkola si amona ki bango. Dan kola beti bango bibotu wana. Bako ya kolokaliso bano batika. Bako banga to bako banga te. De vengeance elingi bitumba. Amen. Oya koyana bitumba atelema. Apika. Sozola nanga. Amen. Bamemio na police, bamemio na justice, bamemio na parquet. Innocent yo ozali. Basengyo mbongo. Yo innocent. Zombongo wana loba maloba. Mbongo zoko mabajilet na libumu ya moto yo. Azoke nikolia mbongo. Amen. Ozoko mabajilet na libumu bana na ye oya kopesa.
azwa mbongo wana cha essence azwa mbongo wana sombelo alia ayebi peke policier wana ayebi pe magistrat wana ayebi ke likambo oyo eza injustice maza na besoin ya mbongo ya injustice mbongo na yo ekomela ye ba gilette. Amen. Est-ce que cela ekomela yo ba gilette? Amen. Komela ba gilette na ba tribunaux na ba parquet na ba police eza na ba dossier ya bato bacha bakata te bayebi peke dossier yo eza lokota bakata te bavanda kaso bavandi nzale beti aza na besoin mbongo ali atindeli moto na convocation ya ka dossier wana esala bambola na bambola eta falandelaka makambo. Amen. Amen. Oyo aza koluka kozwa eloko na yo konyokola yo sala losambo. Losambo eza na makoki katikati moto motema. Amen. Olani ngai? Amen. Baza na retard. Baza na retard. Mwana nzambe soki asi aleki tika ya yake kolanda ye teke nazo kange nazo ngisa ye okokufa. Masuza makomi elobi ke Éternel le Dieu des armées ya bana na Israël abimisi bango na maboka Pharaon apesi ordre bokende tina terre promise. Pharaon atikali abi comment abimisi bato ese ye mutabimisa bango na motema ne akobimisa bango na kindo ka famille no bakolinga yo bonga ko bonga no ezanza. Amen. Ko koma no lelo ezanza. Amen. Ko pema na yo ezanzambe eza bata mokilite soki pona bata mokili yo kozala te soki pona bata mokili Kongo ekozala te Charles akozala te. Amen. Kangama na ye kumisaka ye mutu apekisa yo yete ata bayete biso tokoya biso tokokota biso tokosalela ye biso tokotombola ye kosalela nzambe za makambo ya soni ye moko aloba si 2 ou 3 se réunir à mon nom bosoki kotoleki ata 3 toza moke tokoteya ye te mpona bango baza na retard. Amen. Ozona na ngai. Amen. Bebongaki basala na moma wana toyebaki nkolo te toyebaki Yesu te na awa biso toyebi ye baza na nini na retard. Alphonsine ozona na ngai bazali na retard banguna na yo baza na retard ata bakimi mbango baaplike ba vitesse bakozwa yo te. Amen. Ata balancer ba obi ba flèche na bango ekozwa yo te. Amen. Baza na retard. Amen. Aussi okataki mer rouge. Amen. Aussi okotaki na ville sainte. Amen. Ville wana ezali bien barricadée, bien entourée. Na mir moko oyo ata obi ekobuka mir wana te. Amen. Bekola bomba biso na se ya tolo. Amen. Wow. Alléluia. Amen. Israël babimi ya sotoke totiki bango pona ni tolanda bango nzoka kolanda bazokende kokufa olie botika la nabino vivant na mboka nabino tolanda ka bana na nzambe tola nani yango akolanda mwana nzambe wana nani wana. Imaginez-vous que na zelo ezokota makamba bana na nzambe na mai ezokota makamba po bana nzambe bazala mai akoti makamba yo ndimite ke langa oyo ekokota makamba na yo. Alléluia. Amen. On yimte elanga oyo kokota makambo na yo. Amen. Poussière elanga kota bango na miso. Amen. Malili créé bango rhumatisme na makolo. Amen. Benjiste wana ba assassin bato na complot wana. Alléluia. Amen. Papela nkolo na biso mabo. Poussière kota bango na miso. Ilipili kota bango na miso. Asidi brick la melango bakanti mai. Mai nyonso bakombele comme asidi brick. Na mitema na bango. A cause ya motema mabe. Na kindoki oyo baza na contre bina yo. Alléluia. Amen. Kola landa bango na Congo. Amen. Alobito tika banzela na bango. Tokota kuna te. Eskozela na ngai. Amen. Dawidi nkola bengi aponi abeniri atambwisa bana Israel. Saul abandi olanda David. Nzoka Saul azana nani? Retard. Kami nito bobosa. Si azana retard.
Nkola si apona David. Ebi nkolo sa aponi yo. Akotiko na mabelete. Spirituellement, akobomba yo likolo. Makamnyoza yo ezo salim. Ezo uta musika. Na se wana zotambola kaka lokole échantillon. Mais vignos abomba ki na quartier na ye. Atia zo David, atie likolo. Aigle loin. Saul koto azokenda kolukaka David abomaye. Abomaye. Nani akofa? Est-ce que vous comprenez? Oh, Saoul a allé dans retard. Akab na retard. Bato yo bareva kabazalaka na retard ba yeba katema kambezo ya. Ata akoti na nzela liwa azomona nzela ya bien. Nzoro akoti na nzela liwa. Alléluia. Amen. Car l'Éternel aime la justice. Car l'Éternel aime la prière, aime la vérité, aime la parole, aime la révélation. Il n'abandonne jamais ses fidèles. Amen. Sikoy, osepela gite ngana ya, ngana za. Sikoy, ozoyo ka bientôt ma bé. Ah, au moins sikoy. Bazora ba que il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde. Banane. Qui sont sous sa garde? Ses fidèles. On dit mis aux alanacés à garde naï. Amen. Kola pambola. Amen. On dit mis aux alanacés à garde naï. Amen. Kola pambola yo. Amen. Abatela yo. Amen. Yi monte sur le bateau. Ils sont toujours sous sa garde. Donc, je suis sous sa garde. Dans le temps où accident, il y a qui pan. Comme dans la protection, il y a mon simbengai ennemi à Kosalange loko. Amen. En termes maladie, tomboki, on a qui veut bloquer, on m'a collé salibo. Na maboko na ye maladie Kosalange loko. D'ailleurs, quand on a simbe dans le boko na ye wana. Eko perfize yo mai. Amen. Le boko na yo wana. Quand denga simbi eko tobola yo tonga ya kisi. Amen. Eko meliso ba kisi. Automatiquement zo koto na nzo. Ako chanje makila che makila mosusu. A chanje mai ya che mai mosusu. Est-ce que ozo ye bango? Est-ce que aussi oyoka ke nzamba biksi bata sida? Oyoka te. Ti e pa na ya lemba ke loko te. Yango kuna nengo vanda zo mona te loko eleki makasi. Oyoko yako yemsanga ke oyo loko ele ezate. Banguna no bazana reta. Amen. Yako kufa bakufi, yako kauka bakauki, yako kalika bakalingi, yako kunda basalingi. Est-ce que on dit yango? Amen. Bamba amen ya makasi loka amen. Kaite pour mazolo. Mais yoka. Et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde. Mais la postérité des méchants est retranchée. Amen. La postérité des méchants est retranchée. Français mais la postérité des méchants est retranchée. Oui. Postérité, vous évitez vraiment. Vous avez français, vous évitez. La postérité, et ça le col descendant. Ah, bon, monde qui n'attend pas. Alléluia. Balobi que descendant, il y a des méchants. Ya bato mabe nkolo akolongola bango akopikola bango lobana na mena bien amen. Nkolo le bi descendant ya ba méchant donc bato ba bondisi yo siko ba descendant na bango donc bango na batata na bango nkolo beti siko yo ba descendant na bango pour passer la continuité ya mabe oyeza na mitema na bango na ba descendant na yo kola si akati ba monzela bloqué ba monzela. Amen. Wana puissance ya nzambe
yango thème prophétique ezali ke banguna baza na retard. Ils sont en retard. Israël abimi na ordre ya nkolo babande oke Pharaon sotuki ndenge nini na kotika bango boy tolanda bango zoka kolando bazolanda ya liwa yango nga namona kate eloko ekolengisa ngai eloko ekobangisa ngai nga ata botindelinga convocation na présidence nakoya amen nakosala nini nakoya nakokima convocation te na n'importe quel service nakoya petenge nazoya wana ngai moko te na sina yeti armée ya volcan oyo ebimi na Nirangongo bato bakimi na basoda leka liboso tozokende na bino kuna na place babengi ngai moto aleka liboso océan eleka liboso lac Tanganyika eleka wapi liboso yamba biso pesa biso kiti tovanda na océan na volcan soki kiti na yo wana volcan kotumba yango te. Alléluia. Amen. Même quand bitumbo yo delila bandosa la Samson ezalaki bitumba na retard. Banguna babundisaka biso na retard kola si azwaki biso. Amen. Ayebisi Moïse bo tonga ba ville de refuge. Cha yango ba borne. Soki monguna azolanda mwana na yo yebisa bana na yo soki monguna azolanda ye yasala ka effort akimamba akota na place ya sécurité. Ce qui a si à sauter à côté, à le bon pas de kotaki. Le coleza libanda, mon guna bosima été. Amen. Prophétie est bimi avant. Moïse a aussi. Bala Israël ba yebi déjà que bisa wasoke yindi direction côté à est. Côté batongeli biso, moi carré na biso ya protection. Donc akoya kako vando bando tumola ya tiko mamulo mbata. Pa! Dès qu'on zota lebo mbangu. Okochaka mbango na ye pourvu kata boleki mbango mais akoma na frontière loboko kone salabo. So ekune si esalibo ma colonne so simbi courant. Moyo kanga ye banguna baza na retard. Amen. Kindo ka famille papa mama ezana nini? Na retard. Loko nazo exhorter yo na tongo lelo. Amen. Amen. Baza na nini? Na retard. Parce que biso ne bato comprendre kate. Nkolo a prophétisé pour nayo. Alaki na kopambola yo. Ezala na 18 ans, ezala na 19 ans, ezala 20 ans. Prophétie na ye d'avance ezali ke azo salami, azo pambola yo. Azo longisa yo. Siko yo ya lobi na yo azo longisa yo. Siko molili oyo eteli po ebundisa yo. Yo monite ke baza na retard. Parce que prophétie ezali ke Charles azaya kolonga na kati ya bitumba wana. Po ye po aloba asi amona ki parcours ya vie na yo. Ba accident, ba attaque, makamya modèle nyonso. Asi a fait ça qui n'a pas de solution. Vous comprenez? Donc ata bato bakeko vendre bando seka yo ke ye be église wana be église ni baza na retard. Amen. C'est pourquoi d'ailleurs ça bato ata papa pasteur que ceux qui ont nyokola moto loko ye banana venir na ye. Socio ye bien venir ne ka kobom. Onyokola yete potama kobom asunga pe yo. Amen. Mais ceux qui aussi onyokoli moto yo nzambe apamboli ebongo lobi. Ebongo lobi. Bato nyonso bakomi oyo bango bazali. Nani ayeba ika kokoma bom. Amen. Amen. Ata moto aye mabundi. Nani ayeba ika koya mabundi. Moto aye monene. Est-ce que ika kokona? Si azana yo akotika yo. Amen. Na sosimisa. Amen. Amen. Le monde spirituel a prophétisé. Alebina Sainte Marie yonde mokila molibe poni obota mobikisi. Apocalypse 12 eza kolobake dragon. Yepe azima kanza alebina ke ko vanda place moi c'est ça qui a boti nali anani. Mwana. Dragon azoya narita. Alléluia. Amen. Mwana wana longa to alonga te. Alonga. Akoli mokilezi makanisike azo déranger biso to bomaye. Prophétie lobi ke ndako bakobuka sima mikolo misatu eko bakotonga ngwela muki. Mais ba yeko zo ka to bomaye so to bomie histoire de salimine ko bomana bango ezo ya
na retard. Prophétie ici elobaki. Prophétie elobiki ata babaki ene ekulusu. Mikwa ya makolo na ye bakokoka kobuka yango te. Amatine ekulusu bakoki kobuka mikwa ya makolo na ye te. Sima mikolo misa mwana mobali asali nini? Koboma na bango na retard. Pe bayoki nini? Soni. Est-ce que vous comprenez? Amen. Donc Nzambe a mystique. To simba ye to zala na ye eza leloko moko te koleke na makasi. Amen. Sozo la ngai. Leloko moko te. Oya lobela yo wana yango ekomisa yo le premier. Amen. Yango esala ke ozala na avance. Banguna na yo bayaka na retard. Kobanga te d'intimidation na mbonge ya lak. Amen. Lako yo etelemaki Yesu na boîte na bayekoli. Etelemaki na retard. Po bango bakoti na baza na kati ya lak. Nde mbonge ye eyaki na retard. Lokola za na retard, asa ni loko kosala te. Na tango Esaú aye na retard. Ayako kuta bokonzi Jacob asi asali. Bozo mona teke le premier, il faut kozala le premier. Comment Nathan on Nzambe azopesa? Comment? Amen. Comment Nathan? Esaú le rappelle pamboli à cause ya koyana nini na retard. Nazo silisa ngai. Babimisi mobeko balobi bana nyonso ya mibali boma bango ya basi botika. Zoka na tango wana Nzambe mosala na Yesu ki mwana mobali ya botami na Israël aponi mwana wana poza la force ya bana Israël. Donc le monde est à comprendre que na kati ya bana mibali ya Israël miracle ya Nzambe za na kati. Ennemi apesi mobeko il faut mwana nyonso ya mobali baboma ye. Bozo mona. Donc bitu mozo kota na kanango Satan landa ka place wana eloko izali. Amen. Place wana likambo izali. Nzoka mobeko oyo bapesaki ezalaki na retard. Mose nkola si a préparé azwa ya simba ye. Nkola sali bo mystique na ye. Tamba zo mwana batena corbeille baboki na mai, nzoka mai ya nkolo abateli na mai. Asali mystique na yake kokota kana famille ya roi bayeko zwa mwana wana. Babandi ko bokola kasi bino boloba yo ke boko boma bana mibali ye yo bobo maye ata bazingi yo lokuta amen moto eko yako welela yo amen sibo ye bisangai balobi mwana nyose ya mobali ya Israel bako boma ye bo ye yo na maboko na bino mwana ya nani faiblesse mwana na maboko na bango mwana ya nani bo loi ya koboma banani babibisaki bo siko bazoko koleso koboma ye te ndenge nini présence en kolo elekaka nyonso. Amen. Yango na sengi présence en kolo nanga elata yo. Amen. Soki kolo alati yo, décision nyonso bazwaki contre yo na minute wana eko changer. Amen. Tala mwana ofo bambo nanda kwa roi. Muto koya likanto boma yeti. Muno kwa muto komi ba ekangani. Azoko kakolo baboko nzoka babando boko la ye pour défendre bana Israël. Oyo bango bakangaki na bobo. Amen. Yeso saka Nzambe. Nzambe na mopanga netumba. Nzambe vengeance. Yoka ke sengo kotambola kana ye. Ata na poche za na 100 francs te. Pa poche na yo efuluka na mafuta ya Nzambe. Amen. Akopambola yo. Amen. Est-ce que vous comprenez na? C'est ko pesa yo. Kobanga te bozwi motoka avion bagrade ya moto fulu saba poche na yo na mafuta ya nani ye Nzambe sa mafuta na ye bele Moïse alinga libere bana Israël te amen baza na retard alléluia amen et na tango yo baluki so bambo mai baza na retard se abimaki akena pays ya bamadian de kune longa ke ko yepse bon awa siko moma bitumbe busani yo nenga ina pomi songa siko longa baengrawa tango ye dada penalty uo azibana kati bango eban atiko yebisa mai ndenge to lekiao mutu nyosa ko yasima aza ennemi ko lekisa ye amen est-ce que balekaki Nzambe ozomona apozo moni baseto toliaka batige c'était à batige basala mona babambo de Chine basete wana batige nkola kozo ngo chango motam po mongona na ani atam amen oya bando ya koluka yo anyati etubiye tamba zobi misaboy lokolodal
mbaso te me ti Joan akozo ngoka comme ça ngo tambo na kaya banani banguna amen sambelaka zela nzambe toyika nango mpiko amen Mateo tozote ya yo kene nango bipai nyonso boke amen ebomba yo ebundela yo ebatela yo elongisa yo kotika nzambe kosangisa ye na kisi le bon Dieu yazali lia biloko na yo biloko ezouta na nzambe biloko oyo eza juste kolia biloko ya fraude te lia biloko ezali juste nkolo akobundela yo oyo etuluku ya bato bazozela ya mabe ekomela yo ekokomela yo te grand retour à l'expéditeur amen amen kola pambola biso amen nakobondela mpo na bino amen alingaka ngai na bondela ye wete akokisa mokano na ye kolo Yesu alingaka ngai na bondela ye wete akokisa mokano na ye solo alingaka Charleno abondela ye wete akokisa bilaka na ye kolo Yesu alingaka ngai na bondela ye oh wete akokisa mokano na ye kolo Yesu yo zanzambe oya memakanga epai ya tata kolo Yesu yo zanzambe oya memakanga epai ya tata elombe ya vengeance merci merci parce que présence na yo eleki nyonso merci parce que présence na yo eleki mbongo merci parce que présence na yo eleki bozwi nyonso yango toye pa na yo to bénéficier na oyo yo ozali mpe na oyo yo kopesa biso netola makumba mapambolama na bomo ya moko na moko oza nzambe tata na biso ovandi na nkembo na yo mpe likolo na nyonso merci parce que présence na yo esali ete tozala na avance mpe tozala bale premier bana no bazala na avance mpe bazala bale premier au nom de la parole au nom de la révélation au nom de l'Esprit Saint grand créateur au nom de la grâce de Jésus-Christ. Merci parce que présence na yo est repoussé banguna et résisté banguna et venger biso et tche bango na retard dimanche lobaki oza garantie abo moyena biso papa merci notre garantie garantie oyo ebolaka te garantie oyo bayera amelaka te mais oza garantie oyo ezali kopesa biso vie mpe sali bana no baza na avance bazali bale premier monguna aza na retard azala kaka na retard makanisi na ye na retard bakomplot na ye na retard bademarshe na ye na retard lisanga na bango nyonso bazala na retard mpe ngoya na yo ebouleverse bapense na bango bazala confondi babunda bango na bango bachange bavie bango na bango le Dieu vivant, le Dieu de vengeance nzambe ya basakoli nzambe ya baprofete ya sembo mpe ya solo oyo alobaka mpe makambo alobaka ekokisamaka merci parce que présence no kati na biso ezala koaccomplir baprophétie nyonso oyo tatola na monoko na biso et merci parce que obombi biso na kati ya quartier général na yo kuna monguna akotaka te merci parce que mois de juin oyo epambolimi au nom de Jésus-Christ tobandi yango na yo tokosilisa yango mpe na yo merci celui qui est notre arbre de refuge les feuilles de guérison merci parce que mabe nyonso banguna bapreparaki na mois de juin ochange yango na malamu mpe présence no eza absence ya dia présence na yo eza nyonso mpo na biso tokoperdre eloko te tant que yo sibi biso tokolonga kaka parce que oza na ngambo na biso cercueil aziki esprit de mort akimi maladie eziki maladie eza étouffé le diable étouffé envoûtement étouffé sorcellerie étouffé accident étouffé la complication étouffé au nom de Jésus-Christ véritable garantie à bomoi na biso au nom de la parole qui donne vie nyonso ya biso esimbama na maboko na yo oya koluka kosimba eloko na biso injustement mopanga na yo ekata maboko oya koluka kopusa na pene na biso injustement mopanga na yo ekata makolo na ye bangisaka ya banguna au nom de la parole qui donne vie amen.
Amen. Topapela ye maboko kopapela. Odetela ngate, detela ye maboko. Olingaga ye tetwa. Maboko wana ye mutu adepisa ya simisa ye. Soki ambote okosala ta musala mokote. Papela ye maboko wana lokumu. Merci Seigneur. Amen. Dimanche, tokozala an. Dimanche, tokoyemba. Babo msala biso ba musique ya bien. Tokokumisa nzambe dimanche. Donc oya okuti musique esi ebandaki obandi danse nous na porte. Amen. Kobinela ye, kopambola ye po elanga oyo ye nde mutu azobatela biso. Amen. Kola batela yo. Ane ya balider eza kokontinue. Alaki biso ke 2021 azoyanola biso. 2022 azoyanola biso. Donc biso kokota na biso dans 2022 ezana ba résultat na ba réponse. Amen. Bituma nyonso obundaki balosambo nyonso osalaki nkolo ayebisi ngai na yebisa yo. D'ailleurs nazana ko répéter moi tout moment 2022 vraiment azana ba réponse na biso. Amen. Nazo croire na yango. Banguna mingi bakozala par terre. Bakokoka kotelema atati. Amen. Bakokoka ko poursuivre lisusu ba complot na bango. Amen. Nkolo asi abare ba dossier nyonso mabe oyo ezalaki contre yo. Amen. Mpona lelo tosuki wana soki opensaki na offrande chez offrande dimanche rendez-vous sacré. Merci beaucoup. Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe.